President Paul Kagame ya Rwanda na mokokani wa ye Yoweri Museveni ya Uganda bakokutana o mokolo ya mitano na Katuna na ndelo ya bikolo na bango mibale na lisungi ya Felix Tshisekedi ya ekolo Congo democratique na Joao Lourenço ya Angola. Na ekolo Congo democratique, directeur general ya Safricas Congo David Blattner azwami na maboko ya misala ya bosembo. Parquet general ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe eyokaki ye nsima na kofundama na ye mpo na kosala te ba saut-de-mouton na bisika biike. Société civile ya Beni esiliki nsima na mobembo ya presidente ya Assemblée nationale Jeanine Mabunda. Nzoto na bato mitano misusu mizwamaki lobi loleki na parc ya Virunga kolanda bobomani ya bato 11 ba ADF bafundami na yango ntango Madame Mabunda azalaki kuna. Ba hauts magistrats ya ekolo Congo democratique baye batiami sika balapi ndai mercredi 18 février 2020 liboso ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na Palais de la Nation.